Ouais, bonsoir, bonsoir tout le monde, bonjour à tout le monde. Selon ba oyo bakozwa image oyo na butu ba bonsoir na bino, oyo bakozwa ngo na moi ba bonjour na bino. Voilà Fabrice Dibasana, l'artiste El Maroc. Donc ndenge naza naza nauti studio, nazozonga ndako ya nasali kaka mwa video moko na remercier bato bazo soutenir nga na ndenge ya makambo naosala. Napesi mbote na vie na ngai Putu Mopatibi mwana Paris, Putu Mopatibi bambota to Joël Manzeku ya yo yango wana, Tade Mbala Salvador. Bosco Kinkala ya Boble ya yango wana, mwasi na nga Clovis Luzolo ya ye yango wana, Alino Nkoi, Alain Nkoi, Alain Nkoi ya ye yango wana. Napesi mbote na mwasi na nga Willy Ondongo na kati ya Paris ya ye yango wana, Chris Ondongo seul contre tous. Napesi mbote na sœur na ngai Charlotte Pigeon na Londres, Charlotte Pigeon na Londres, émission pesa tango, site pesa tango na kati ya Londres, sœur na ngai Charlotte Pigeon ya Ibrahim YN Nzambe ya nyonso, hein. Sera na nga pigeon ti bozomona ba blouson ba puso bozomona oyo ba blouson euti Londres pa sera na nga pigeon ti bomona ba limberjaki oyo ya kanda limberjaki oyo ya kanda eza sera na nga pigeon ba limberjaki oyo ya kanda oyo sera na nga pigeon nyonso nalati euti Londres pa sera na nga pigeon. Merci sera na nga pigeon mpona bakoli otindeli ngai yango nalati ba blouson ya kanda euti Londres pa sera na nga pigeon, hein, ba perpète ya kanda euti Londres. Merci na bana Londres nde bo soutenir ngai. Merci na mon vieux Simon Mbongo na Londres. Merci na Simon Mbongo na Londres. Merci na vieux na ngai na kati ya Londres wana, na bosani te vieux na kati ya Londres wana, na bosani te vieux na ngai Jules Tabwaka Anita Babe coupé ya famille. Hein, Anita Babe coupé ya famille na Londres. Vieux na ngai Simon Mbongo na Londres. Sœur na ngai Pigeon na Londres. Ibrahim YL na kati ya Londres. Na bosani te vieux na ngai Augustine Ngali. Hein, bambota trop sikoyo ozali. Vieux na ngai Simon Mbongo. Petit na bino yeyo, nabosani te bosala petit na bino yeyo mwana ngengoto na kati ya mboka oyo. Héritier Lisanga, nabosani te Brice Kasanda plafond ya Bandal, hein, Brice Kasanda plafond ya Bandal, miroir de Bandal. Nabosani te Misha Daya 100 ans, hein, Misha Daya 100 ans, nabosani te Kato Mbayabo total total Baski, ya Michel Mbayabo, Lili Mbayabo, hein, nabosani te Playboy, nabosani te Playboy, hein, Playboy na azwa ba image na micho nakosi te. Ah, ZK, hein, ZK mwana Bandal Sinkin na solo. ZK mwana Bandal Sinkin pembe na ba master na ngai, Paul Smith, beauté sauvage. ZK nabosani te ebi Zuna toujours masolo. Bana bana Maroc ba jus d'orange Trésor Villa Chinois Kamanga président ya Don Bosco bambota trop. Bana ya J3 naposani te vie na ngai Didier Mobila Nzila les condoléances oti ko perdre mère na yo, les condoléances vie na ngai Mobila Nzila. Toza wana toujours chaque jour pona koya pona ko participer parce que eza sango ya mawa esenga présence ya bana ya Rabat. Vie na ngai Mobila Nzila ba les condoléances na yo vie courage esika ozali nabosani te. Sire ya Mipao ya yo yango wana esika azali nabosani te bana tout ya Maroc. Papi le roi Formira Suka, Papi le roi Formira Suka nabosani te, hein. Natali na kati ya sale président Venance Mansoni, Venance Mansoni chef coutumier Malando ya yo yango esika ozali chef coutumier Malando vie na ngai la prophète bambota trop. Napesi mbote na Gino Tete, hein, Gino Tete ya yo yango esika ozali. Napesi sino condoléance na Yannick Dior atuko père de maman na ye Yannick Dior ba ne condoléances toza na bino toujours tolela na bino na mosika nabosani te. Napesi mbote na ba artiste tout oyo baza na kati ya sale, ba artiste na kati ya sale, ba sele, ba Kelly, ba artiste tout bona kati ya sale, ba master, ba mbote na bino soki bozali vraiment. Nabosani te Fumu Bilele, Guylain, Guylain Bilele, Mfumu Bilele na kati ya sale ya yo yango na Mfumu Bilele ya yo yango na kati ya sale. Vie na ngai ya prophète yo yebi. Napesi mbote na bana ya sale nyonso tout oyo bolingaka nga na oyo bolingaka nga te. Napesi mbote na ba Congolais tout boza partout. Napesi mbote na mama na ngai bino ba yango na papa na ngai Ndeza Nkusu, petit frère na ngai, Glody Kiminu, Ridel Ridescent, Gérard Nzeza, Fiston Kinkela, famille na ngai mobimba mbote tout soki bozali. Voilà, vie na ngai papa Gilles Aboubakar, vie na ngai vie Gilles Aboubakar na kati ya Yolo, mwana Yolo tout ayebi Gilles Aboubakar cambiste na kati ya Yolo. Bambota to vie na ngai esika ozali. Napesi mbote na bato tout oyo ba soutenir ngai na mosika. Mama Katia na Nikita na kati ya États-Unis. Nabosani te, namona na kati ya France, na Bordeaux. Na kati ya Bordeaux namona Christ Sikisi na kati ya Bordeaux. Bambota trop. Tanfu Mudirba, Tanfu Mudirba na kati ya Bordeaux, mokonzi ya Bordeaux Tanfu Mudirba. Ngona masa na ngai Jolie Sifer. Asala album na ye tofulana, hein? Tofulana, to soutenir album ya Jolie Sifer tofulana. Hein, na kati ya Bordeaux. Nabosani te Makembo. Ya yango wana. Ah, nabosani te pe nanga Putu Mopatibi. Ah, Putu Mopatibi garçon de disque. Ya yango wana nabosani te. Donc artiste na bino na oti studio. Mama banga na bwaki bino na tie bino na disque. Kala mingi te boyoka ba extrait. Naosala album ya 8 chansons. Donc 4 chansons esili, etali 4 chansons dans 2 semaines nazonga na studio. Donc yango nasali mwa émission oyo mpo na présenter bino eloko nasala nango ke nauti studio oyo eza heure nazongaka ndako, nauti studio. Bosoutenir nga na mosika, elanga mposa basoutien na bino esala nga bien. Pasteur Dani Nzila na kati ya France, Pasteur Dani Nzila mwana Matete na kati ya France, bambota trop. Nabosani te Pasteur Madiata, bienvenu na kati ya France, bambota trop. Nabosani te na kati ya Cameroun, Prophète Eli, mon père, papa oyo apesanga baptême, Prophète Eli na Cameroun, bambota trop. Napesi mbote na bandeko nyonso tu oyo bolandanga partout na monde. Nabosani te petit sœur na nga na kati ya Londres wana, nabosani te petit sœur na Londres, nabosani te, bambota to soki ozali, nabosani te, bambota sika ezali. Nabosani te sœur na nga Pigeon na Londres, Pigeon ti bomona bilamba oyo eza Pigeon, blouson oyo Pigeon, pantalon oyo Ibrahim, perpète oyo Ibrahim, chapeau oyo Pigeon. Donc deux fois te bakoli ozomona oyo perpète eza bakenzo euti Londres, eya bakenzo dino eza basara, eya bazara euti Londres, blouson oyo eza Zara euti Londres. Donc chapeau eza Kenzo makasi ya sœur na nga Pigeon, atindi 10 kilo yango. Omoni nga artiste na bino eza normal. Donc napesi mbote na bato tu bosoutenaka ngai. Naza sapeur te, mais nazo remercier bato baaider ngai. Yango moni natangi bakefa bilamba. Napesi mbote na vie na ngai Ige Luvelela, bambote to soki ozali Ige Luvelela mongwande, bambote trop vie na ngai. Bana ya poto nyonso soki bozali, bambote trop vraiment. Nauti studio, nazozonga ndako, naza vraiment fatigué, nazozonga ndako. Bambote so soki bozali vraiment. Nasuki na ngai wana, nasuki na nkombo ya sœur na ngai Charlotte Pigeon. Émission pesa ntango, site pesa ntango na kati ya Londres, Ibrahim YL Susi Lovili, check check, c'est pas pareil. Merci beaucoup.